bolisa nzambe parce que avant toya awa na ba prière na ye epsa kinzambe azala na connexion na musali nzambe et azala kana polo na ye moko alata kango rarement alobi na polo wana ezana verset ya psaume 119 verset 105 epsa kinzambe ndenge na zoya na lingi eloko moko entre ngana musala nzambe ezala connecté et tangwaye awa na butu ya lelo parmi ba verset papa atangi verset oyo eye a comprendre que eloko moko esalami na vie na ye oh teli Yesu maboko makasi verset la Yesu masia maboko makasi